Tinango, comme peut occuper, peut sauver, et peut sauver quelqu'un quelque part dans les cinq continents. Tu nous as dit Landanga, vraiment la welcome, yo na kombo na Yesu, na lobi encore shalom, shalom, shalom. Et comme Tinango, ya kuzo matéya, ya ku partager liloba ya Nzambe, liloba oyo, Nzambe pesa na kati na biso, a lobi que to kanga manaka tia liloba nae, poto za la sauver. Les alliés de l'Oba Oye et portent à bonheur. Les alliés de l'Oba Oye, les alliés qui ont porté Bissot, Nzela et Alobiko, Yarondé qui ont sauvé Bissot la Bomoy. Nyonso, les alliés aient été et qu'on en a puissance été. Nabanina qui ont semblé, Nabanina qui ont autorité, ici qui ont vendu, Nabanina qui ont autorité, Nabanina qui ont Nyonso, les alliés qui ont l'endroit dans le moment Oye, où tu coûtes à la Calabino, Nabanina qui ont tant à Bango. Il y a au télé ma devant l'écran na bango devant ba Facebook na bango pour na kolanda matéa ya maman Nicole chaque samedi vers 19h na bandi ko bédir bino pe na welcome bino na bolingo ya Nzambe tika te message o mutu nyaso kolanda ona butu a lelo à retenir quelque chose na katina ye parce que liloba ya Nzambe ezali vie vie ya bo moi. Ils allaient sur ces abomoy. Et là, comme mon côté n'a c'est à mon kilo n'a c'est à moi, oyo, oh eleki, liloba ya Nzambe. Et là, comme mon côté eleki, qu'on aurait pu qu'on adorait. Et là, comme mon côté eleki, Jésus-Christ de Nazareth. Là-bas, dit aux autorités d'abord, il y a qu'au prier, tobe bisa nyoso ils allaient à l'Éternel te, pouvoir nyoso, puissance nyoso. Oh ils allaient qu'au prophétiser comme on a été, puissance nyoso. Ils allaient à monde à darkness, monde à démoniaque. Tous allaient aux autorités, les colonnes à Yango. Nous allaient aux autorités à briser Yango, na combo na Yesu. Pas aux nuances, ils allaient qu'au confesser à Yete, na butu à Lelo. Tous allaient qu'au distroy Yango. Il y a possible ce souffle de vie. Oh, bah tu me sous basu Yango, t'es besoin de l'équipe Yango de l'autre côté. Ils allaient par grâce, ils allaient par privilège. T'es besoin de monim koler à Lelo. Bah tu me sous bazala ba mbeto hôpital ba misus bazala ba prison la ba cause moko injuste na ba cause moko o igle misus kuta kometa ki likambona te me ba kangie na prison me ngana yo ndeko nzamba pe so chance ti na moma oyo ke to kuta na corps poto ka liloba na ye ke to glorifie ye poto yazali alpha and omega yazali source ya bo moi. Et là, comme mon côté, le qui y est, mon tonio soit que pas naïe, azora ka jamais ndenga yaki. Il faut que toi élevé comme bon, il faut toi adorer comme bon, il faut que toi koumisaye. Il faut vraiment toi sanctifier comme bon, et pour te yazali de par yabomoui. Yazali au commencement, yazali la fin, yazali nyon so pon abiso. Yen d'après ce souffle de vie autour du journée à l'élo. Oh, ngana yo, papa, maman, bandeko na monde entier toza ko tala na ke bovandi à l'écoute pour na kolanda maloba souffle de vie atie na kati na ngai nazala bondimi message à lelo et koko changer vie à moko quelque part et ko changer vie à bandeko moko quelque part et ko changer pe na ngai moko na vandi awa parce que message to pesa ka ezali ka de génération de génération ndenge bi des oko bana biso bi que aller partout et prêcher et faire mes disciples. Kaka yango de biso tozali ko sala. Ya bengi biso na benga na kata musala oyo. Pona ko te kaka liloba oyo. Ya waka nga na ko transmettre pa la bino na sene. Loko biso ko transmettre te kaka liloba na ye. Parce que na ebi ke liloba na ye. Yango de zali vi. Yango de zali nyoso. Yango tu bandi ko senga ne merci. Tu bandi ko tika. Message yo ya pe singa na butu ya lelo. Tika te Saint-Esprit de Dieu. Yenda loba na kati nangai. Ya loba plus. Pawa ngana kitaye aloba. Maloba nyoso ya kobi misa na kati na biso. Eko sa maloba o eko sauve via mtu quelque part. Eko sauve vraiment na za na bondimi. I believe in that God. Na za vraiment na bondimi. Via mtu mouke eko change quelque part. Parce que ye asil sa ki nyoso sur la croix. Aloba ki everything is already done. Everything is been accomplished. Na cross à Golgotha. Alors que tout a été fini sur la croix. Nion se c'est coqui sa mati sur la croix. Parce que y a qui pour racheter biso. A ce pas qui m'a qui l'a n'était pas te biso tozo alobiko.
pote biso to bele la ka kombo na ye to komona victoire ya wana bande ko na ratika to sambela na Seigneur merci l'Éternel de Dieu. Da Seigneur merci encore papa na journée et puis so wonderful journée et puis so kitoko nzabe nanga o batu musu bazu journée on atenga na zu ya ngola bande ko na o bazako talanga to l'équipe o bazu journée à l'autre côté l'autre côté Seigneur. Tika te message abutwa lelo yo pesi na ngai. Tika te bolimo mo santu yo o lo bangana kita. Tika te yo lo ba plus na kati ya message oyo. Message oyo eko guérir quelqu'un quelque part. Eko guérir quelqu'un na quelque part bien na kati Angleterre to na ba continent bisu ya monde entier. Nzabe butwa ko yo ka message a cause la sauver na kombo na Yesu Masia. Power nyoso o ezali a yote. Oye zali ko prophétiser yote, oye zali ko confesser yote. To zali ko tele melango pe to zali ko briser yango na kombo na Yesu. Pa wa nyoso, oye zali ya monde ya sorcellerie. Oye zali ya monde démoniaque. Ya ba prince, ya ba prince principauté de l'air, ba prince de l'air. To zali ko destroy yango, eza na puissance été. To zali ko destroy yango na kombo na Yesu Masia. Tika te yo renye na kate siko yo, yo renye na vi ya bana na yo, nyo swazali kotala, makila na yeso sopa na bandaku ya moko na moko, o nyo swazali kotala ngay, vi na yo kozala ndenge, ezala ki yerte. Paske nzambe tanga apesa kapso jurne, aye baka poka apesa jurne, ezaka apesa kapso jurne, poto zana iloko ya kosa na mkolo wana. Ngana ye bike eko landa di loba oyo, eko sove biso, ngana yo. Na sengi merci, na lobi encore shalom, shalom. Na welcome bino, na kata boningo ya nzambe, na lobi shalom, shalom. Na bandeko na nyoso waza ko landangai. Na pesi bino vraiment bonsoir, bonsoir, bonsoir na boningo ya nzambe. Pe na kumisi kombo na ye, na kombo na Yesu Masia. Amen. Kombo na nga evangeliste di Kolmara, kande na lobara toujours. Na pes na kamba mi na kati ya église o ba bengi yango vision céleste ministry ezali basé normalement na Northwest London précisément na Barnet nde esika mama Nicole akambaka itonga na ye lelo butwa lelo thème na biso ezali guérison de deux démoniaques. Quand tu as déjà guérison de deux de guérison, mon toi après ça guérison naie ezali kaka Jésus Christ de Nazareth. Ouah c'est pas qui m'a qu'il a donné la croix. Ouah qui qu'on racheté bon mon inabiso. Pour te biso to comment na lobiko. Ouah y a qui qu'on soit m'a qu'il a naie. Dégue lobi na les Ésaïe 53 que m'a qu'il a naie par sa mercé tu par son sang on est guéri. Pour la mettre sur naïe, parce que tu as qui guérison. Mais qui là, oya sopa qui, oya qui est longa, oya qui pour la kokango là, oya le bas qui est sur la croix, everything is already done. Alors bas qui sur la croix, il y a sa son, à ce moment, qui là naïe, non c'est ceci là qui sur la croix. Na moto, aza na bondi, mina kati naïe, a komona le boko naïe. Tika te to tanga, message aboutou à l'élo, message aboutou à l'élo, ezali na Matthieu. 8 na qui dans la semaine passée mais na le quoi tout partager qui na maman Brigitte ma femme Soussou moya ko le bon za qui te Saint Esprit ameninga bisous ka na même message oyo ke na côté ya le long na bande ko dangai na ko partager entre ngana bino ngai pe na kozwa lobiko na yango bino o pe mtazali ko tala ye pe a kozwa lobiko na ngo message na monsieur Zali na Matthieu 8 verset 28-34. Let me reading. Et le binabisobo. Lorsqu'il fut sur l'autre bord dans le pays de Gadarénien, deux démoniaques sortant de sépulcre vers au devant de lui, ils étaient si furieux que personne n'osait passer par là. Et voici, il se cria, qu'a-t-il entre nous et toi, fils de Dieu? Es-tu venu ici pour nous tourmenter? Avant le temps, la trente naroba lobby, il y avait loin d'eux un grand troupeau de porceaux qui pesait. Amen. Tosukana nwana. Message yo, ezakote erga, ezakoloba nanga iboye. Message yo, ezoloba ke, ezaki na ville moko, babengi yango, ezali ville ya
gadarénienne. Ils allaient ville, moi, ils allaient opposite. Il y a ville à Galilée. Jésus-Christ, Azaki na barque naé, au bord de la mer. Alors, Jésus a quitté la bord de la mer, wana na ville, wana. Na ville, wana, il y a qui na cimetière, bon, qu'ils allaient à Kawana. Na katia ville, wana, cimetière, les anciens cimetières. Ils allaient à l'homme, moi, qu'ils allaient à qui possède. Débarque le vide d'un esprit démoniaque. Azaki n'a pas esprit moko oyo, Azaki n'a pas tiné esprit ya koufa, Azaki ko latae. Alors, na village wana, motote Azaki ko lekane sika wana. Molimo moutou wana, Azaki possesse na esprit wana. Esprit wana, Azaki ko tungisa batu, na kata mboka wana. Ba kanga yena ba chaîne, ba tombo esprit wana et tombo ki, Azaki ko kata ba chaîne, mona ma kilezo kita. Batu do batu azako koka et alors batu azaka sukoleka na village wana te batu azaka sukoleka kote a cimetière wana te alors tango Jezi Christ mwana ya pate a kiti na bord ya mer wana ya Galilée na ville wana tango ya kiti si makolo na kata mboka wana ya ville ya Gadarénienne para comme les sika wana. Moutou a qui possédé na esprit ou a qui possédé démon ou a taba monika présence ya Jésus Christ est quitté na ville ou na na cimetière côté cimetière ou na ville ou na ba bangi ba tunie et loko nini yo oye awa oye sou ko tourmente biso pourquoi oye ko tourmente biso ba tunie a Jésus ba lobi abo tu es venu ici pour nous tourmenter avant le temps. Bah poser Jésus question. Oyawa pona koya ko tourmenter biso avant le temps parce que bah on va dire que et comme temps où il y a fin, temps où il y a jugement. Bah bandi ka présence il y a Jésus sans que Jésus même aloba un mot. Dévoyé moko abengi démoniaque ou abengi Satan. Yemoko a bangi présence ya Jésus. Cela veut dire soto landi liloba oyo. Satan a yebi Yesu Masia. Satan a yebi que Jésus azali tout puissant. Jésus a yebi Satan a yebi ango. Ce qui lelo Satan a yebi que a banga ka présence même ya Jésus. Cela veut dire moto ya belle la ka Yesu Masia na bosembo na vérité. C'est que Satana abanga kayo. C'est que devo abanga kayo. Pour comment se fait-il que présence kaka ya Jésus qui tina mabele wana sans que Jésus a loba même un mot. Mais démoniaque wana esprit ezala qui possesse et bangi présence ya Jésus. Et même que Jésus a eko troubante vie na bango. Jésus a eko bebi sa misala na bango. Alobi na Jésus oye apprenant ko troubante biso. Que tant on a les coquilles, est-ce que tant on a eu ces coquilles pour avoir tourmenté biso? Ndeko nangai. Batwe bele bazali na chaîne o bakanga bango na ba milimo ya mabe. Batwe mingi bakangi bango na ba monde ya sorcellerie. Batwe misusu bakangi bango na ba monde ya ba magie, na ba monde ya ba Bouddha, na ba monde ka ba misala, ba misala ezali ya mabe. Ba monde ezali ya darkness. Mais nga leon après-midi à lelo na eko yebisa yo ndeko na ngai. Soki yo bakanga ki yo quelque part to kombo na yo bakoma yango quelque part to na kati ya bouk moko ezali rouge to na bouk noir to na kati ya cimetière to na kati ya liboule moko quelque part mais ndeko na ngai na eko yebisa ke kombo ya Jésus-Christ ezali au-dessus ya tous ces noms là. Kombo ya Jésus-Christ ezali likolo ya ba principauté nyonso. Kombo ya Jésus-Christ ezali likolo ya ba magicien nyonso. Kombo ya Jésus-Christ ezali elonga. Po Satana ayebi Jésus. Satana ayebi puissance ya God. Ayebi puissance ya Dieu. Alléluia, alléluia. Yango na ekoyebi so soki yo kangama quelque part. Soki ndeko na ba lokayo na cigarette to na bangi. Ngale ona ko yebisa yo ke na kombo na Yesu Masia soko za na bondi bozali delivré parce que Jésus-Christ a quitté na kata ville oyo Satana a bangi Jésus a yebi Jésus
ce qui obéit la kombo ya Yesu Masia, ce qui okarama otambolaka na vie à sainteté, otambolaka na vie à désordre, otambolaka na kombo na Yesu. O sala kama kama o envoy da kaneli ba ngle ba lobi. O otambolaka na nzela ba chemin ya mabete, o sala kama biloko ya mabete, o konta ka bonganga te, o konta ka banzela ya mabete. Yebango ke Yesu obéit la ka Satan a kokoka yo te. Motona soloka na bandoki akotika la kokoka yo jamais. Magicien akotika la kokoka yo jamais. Moto azali na monde soki ya bato bazali na monde abolilo musana mako kaka ba kombo ya bata kokoka yo te na kombo na Yesu. Ngana iko peso message nako peso courage nan de konangai. Soki Satan ye moko oy bato misusu bazala ba ignorant bakina iko fuka melaka ye. Abangi Yesu Masia. Boko sikonde konanga, pourquoi yoko kota ndako ya babaji? Pourquoi yoko kereko luka vina yo na kata ba marabu? Pourquoi yoko kereko kota ndako ya bonganga? Parce que ye moko nganga azako banga nan komo ya Yesu. Ye moko magicien azaliko banga kombo ya Yesu. Ye moko ndoki azaliko banga kombo ya Yesu. Boko siko ayebi puissance ya Yesu. Soki ozaliko sambela na bosembo ye bake ndeko nangai. Batuana bazaka tourmenté poka ndenge ya abona ki présence ya Jésus qui présence à Jésus déjà et tourmenta ki bango au nom de Jésus-Christ amen tika tito continue na ko tanga lisusu ayiko ba mso na 30 à l'obibo il y avait loin d'eux un grand troupeau de porceaux qui pesait les démons priant Jésus disant si tu nous chasses envoie-nous dans ces troupeaux de porceaux. Tana Satan ndengaz amoni présence ya Jésus Christ. Ye moko asengi na Jésus. Ko banga donc azali ko trembler devant Jésus. Asengi na Jésus a dit que ceux qui moyen zali boka bisota na kati sika oyo ya porso ya salité ici ke zali na place a forme oyo zali ya salité boka bisota kuna. Ke olie ke oboka biso dans de place des abîmes. Mais quand on voit Kabiso, la place il y a salité wana. Qu'est-ce que Jésus a fait? Tika teto tanga. Alléluia, alléluia, alléluia. Ndeko nanga soit béni. Nabutu alelo. Et là, comme mon côté, le kikombo ya Jésus-Christ. Jésus a le bibo, na trembler le bibo. Il leur dit, allez y sortir et entra dans le porceau. Et voici tout le troupeau. Le troupeau s'est précipité de pointes escarpées dans la mer et y priant dans les eaux. Ba troupeau tant Jésus tant avio qui ba rappelle ba esprit démoniaque en dire le baki que Jésus aboka bango. Jésus par longo li bango aboa ki bango et sika salité zalaki et sika ya forme o ezaki ya salité ya bangulu. Nzambe aboa ki bango kuna. Aboa ki esprit démoniaque na kati ya bangulu wana. Pourquoi Jésus-Christ a boki bango kuna? Pourquoi Satan a senga ke ba boka bango ata kuna? Ole ke ba ke boka bango na tank de feu. Mais ba senga na Jésus a boka bango kuna parce que bango ba respiraka na corps oyo eza na kati ya makila. Ba respiraka na corps eza ko brive nde bangle ba lobi. Ne loko ezali ko respirer. Alors bangombe loko ba sana ka nani ba sorry. Ba pork wana ba ngulu wana loko bazape na makila na kati na bango ba respiraka ba préférer que ba boka bango ata kuna ba kele ko vanda kuna. Alors tant Jésus a boki bango ba précipiter ba nyamana e mingi kima ki ba escapa ki ba kibi ba koti misusu na kati ya mayi ba kele pe ko kufa na kati ba mayi na kombo na Yesu po ba kotala ndeko na ngai. Et le mon côté et l'équipe puissance il y a Jésus Christ et le mon côté de konangai mais tout à coup ça y est la ignorant que le côté on luka richesse n'a plus exemple na bonganga pour quoi la richesse ezali Jésus Christ de Nazareth et ali mon konzambe o akeli likolo na se o asali biso na image na ye yenda pesa ka vie yenda zali nyoso pona biso biloko nyoso yenda keli eloko moko te ya mokili oyo ekelami na mutu ya mokili nyoso esalami na maboko na ye au commencement ezalaki kaka ye mtakela mokili yenda sali biso yenda sali banyama ye pe mtasali satan wana oyo adésobéissaki na ye oyo abwaka ye
na se awa. Tamo Satan na yemo kaza ko banga Jésus. Aza ko banga présence na ye ndeko nangai, ça ne sert à rien. Ok, le Satan ou non na ndaka bonganga. Ça ne sert à rien. Ok, le koluka vie na yo, to richesse na yo na ndaka bonganga. Po eza nango na vie te, eza nango na solution te. Solution à malamu ezalika koyeba Nzambe o akeli yo. Yenda pesaka nyoso. Libala ewutaka na ye. Mariage yenda pesaka. Bénédiction de vie yenda pesaka. Guérison ezali kombo na ye. Ele konosu to saka na mokili. Ezali ye. Peye mutaki ko rachete masumu na biso sur la croix. Pote ngana yo toza lobiko. Aloba ki everything is already done sur la cross. Jésus-Christ a loba ki ango ke biloko nyonso akokisa ka na croix. Eloko ni ndeko nanga yo okobanga. Okobanga ndokite, okobanga Satana te po nzambo biso tozali kobelela, il est plus grand que ba prince de l'air ya monde oyo. Azali plus puissant na bango. Yenda zali le puissant des puissants. Yenda zali alpha et omega. Yenda zali nyonso. Ce qui Satana oyo muto azaki na possesse na esprit démoniaque o afana na ko bambula na bambula na kacha nzoto na ye o mutu te mokili azaki okoka batu nyonso a village na mutu te azaki soko koma na place wana mais tant présence à Jésus yaki kimi ekotaki. Alléluia. Ngape na zako belela na lobino kendeko soko tungisa maka esika yo zali soki ba latisa yo molimo ya masanga na kati na yo na butu ya lelo naza ko bele na kombo na Yesu Masia masanga na batiana nzoto na yo ke omela ka pamba pamba oyo ba keloko zali ko sala te nazali ko destroy power na ngo na kombo na Yesu Masia naza na kombo msu na ko pesa yo te ezali kaka kombo na ye parce que présence na ye a pamba ya kombo na ye et délivra ki de moutons qui possèdent na esprit démoniaque, ou avant qui n'ont pas bamboula na bamboula. Ceux qui ont posé na bondimi, naza na bondimi, ngai moko naza convaincu. Ceux qui ont posé na bondimi, na kombo na Yesu. Ceux qui ont posé na kamomeli masanga, naza koloba. Na kombo na Yesu, ceux qui ont posé na bondimi, kooka vwa na ngai. Ceux qui ont posé na kata lin oyo, ya live oyo, naza liko zautorite, ya ko destroy power wana, na kombo na Yesu. Ce qui m'a pesa yo, mon limo, ya komelaka ba cigarette, ba drogue. Alléluia, alléluia. Nazali ko zwa autorité, ya ko destroy pa wana ya drogue wana. Yo drogue, biba na kati anzota bana Yesu. Biba na kati anzota bana Nzambe. Nazali ko zwa autorité, ya ko benga na yo na kombo na Yesu Masia. Puissance moko te yo zanango. Ce qui yemo ko Satana, abanga ka Yesu. Ce qui yemo ko Satana, nazali ko banga God, oto bengi Dieu. Yoza na puissance ete. Lâchez bana Nzambe bima na kati na bango. Tika ko tourmente vie na bango. Tika te makila na Yesu. Esukola. Eba na ko longola. Moutou yon sa zana kata via ya bangi. Azana via drogue. Eba na ko longola. Eba na ko kansele. Eba na ko kansele masanga. Eba na ko kansele kindumba. Eba na ko kansele manzele ya ma cheme ya bonganga. Longwa na nzele ya cheme ya bonganga. Ndeko nangayi. Po eloko mote zana kata nzela wana. Bibala Nzambe mtapesaka ezali nganga te Bibala uti na Nzambe tomona kita Nzambe keli Adam ayiko sala Eve na mopandi Adam cela veut dire c'est Dieu qui donne le mariage ali nganga nde apesaka mariage te de konanga sokoza kotama na bobungi yo vi na yo kedo kokangaka mobali na bakisi banale lotika yango kisi wana nganga kufaka tika yango. Et là, le king Nzambe exalité. Mais ma mariage na yo, na kata li loba ya Nzambe, okobona loboko ya Nzambe. Parce que loko moko te le king Nzambe, ye moko nganga, asimba, ataka ma bolo mwane, asimbe, asenga ka pardon pa ya Nzambe. Po ba senga king Nzambe a pardon, ba sengi Nzambe ba siplie, ke Nzambe boka boka tana ba nyama. Alléluia, alléluia. To continue sous message na biso to kiti na message na biso na verset 33 et lobi bo ceux qui le faisaient paître s'enfuit et allèrent dans la ville raconta tout ce qui s'était passé et ce qui était arrivé au démoniaque. Alors toute la ville sortit à la rencontre de Jésus et de qui le virent et ils le supplièrent de quitter leur territoire. Alléluia. Tala batu oyo
bazana qui témoigne. Oh bah viva qui sait wana. Il y a délivrance. Il y a mon limo et kota na kata mutu wana esprit démoniaque ezaki na kata esprit à ma bête na kata ndeko wana za ko vana na kata cimetière. Tant que ba meni message ndenye me mon limo na tabe boka ka na kata banyama ba perte wana ya banyama na bango de ba sala ki ba meni message na village wana ba to ba saki témoin. Batouana, il y a village en se baillé, bah se rassemblé, bah et qu'on trouvait Jésus, bah c'est qui na Jésus, Jésus a quitté la territoire na Bango. Pourquoi bah c'est qui na Jésus a quitté la territoire pour puissance à Jésus et c'est qui makasi. Parce que bah ta village là c'est sûr, bah c'est qui village Moko, bah tu oh yo bah vivra encore na ba vie à charlatan, bah tu vas vivre encore na ba vie à ba kisi, y a ba magie, ba vie à ma bé. Bah bon que Jésus aille qu'au bébé ça ni sala na Bango. Et puis de l'autre côté, la monique, banyama na bango va perdre, ils ont plus de 2000. On va perdre qui a banyama, oh, on va qui manque, bangoule, on va compter qui n'a qu'un tabamai, bah qu'il est qu'au kufa. Bah monique, bah ça lui perte, il y a bah biboule na bango. Bah monique, Jésus a rafabi ma na kata territoire na bango. Alléluia. Dès qu'on engage, Satana a ébibiso bana nzambe. Devo a ébibiso bana nzambe. Demon, ayebi biso bana ya nzambe, moto na ndoki, ayebi mwana ya nzambe, soka moni mwana ya nzambe, koyeba oyo, azana lumière, azaline etoile ya nzambe na kati na ye. Ba yebi biso. Po Jezi ki sa lebe ke lokote, kaka presence na ye, batuwana bakoma ki panike. Batuwana bakomi komi lela lela bango moko, basengi pe presence ya Jezi, ebi mana vil wana, alleluya, alleluya. Alléluia. Oh Seigneur Jésus. Et là, comme mon côté, il est qui Yesu. Et là, comme mon côté, de konangai. Ce qu'on a na kata li loba ya nzambe, ozali ne sika ya malamo. Ce qu'on a na kata li loba ya nzambe, biso nzamba zali biso grâce. Nzamba zali biso grâce. Namone loko nini, oh eko ki susu, kome manga na kata mokilite. Namone yangote. Pour na pe de temps, on a vivre na mokili. Na si na moni mokila ngonde ni ezali. Vobye kou da pe sa vi nangai, bomo inangai, e pa ya Yesu. Na pe sa bomo inangai, na Yesu Masia. Paske loko mokote le ki yende konangai. E loko mokote. E loko mokote, oye le ki nzambe, na kata mokili oyo. Ya zali nde ndoki, ya ba ndoki kutu. Yende le tout puissant. Puissance ne ezali au-dessus de toute chose. Na kata mokili oyo. Ezali likolo ya eloko nyonso ya mokili. Eloko moko te kuko retenir nga Nicole po ke nazonga na nsima. Soki na lere wana, mutu wana azali kokende kofanda na cimetière. O cimetière wana batu wana bazali kokota te, mutu te azali kokota na esika wana. Lelo pe na moya ya lelo, okoki kozala misusu na voisin oyo bovandaka na ye. Aza na esprit wana ya demoniaque na kati na ye. Esprit ya koboma. Bazali. Monsieur, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as transport. Na ba zela. Mais oh, tu as dit que na ville wana. Mais le loyo, moi qui changé, ba misusu bazaka na banda ku baza à cause de next day ba na yo, à cause de la lèvre du voisin na yo. Asa na kati esprit démoniaque wana. Monsieur, tu as dit que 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 tu as esprit démoniaque que tu as dit que tu as de konanga. Et là, quand on est là, pour te ngana yo to zala sauver vis-à-vis ya batwa ne zaka di loba ya nzabe. De konanga tant yo zako bima chaque jour li banda. Avant yo bima na ndaku na yo, tsaka mabolongo no na se. Sambela. Po yebi mutu nini okokuta nene na nzela te. Oyebi mutu nini okokuta nene na nzela te. Avo bima na kata ndako non de konangai. Sambela ka bele ya ka makila na Yesu etambusa yo journée no mobimba makila na Yesu ebomba libota na yo makila na Yesu ebomba bana na yo makila na Yesu ebomba mariage na bomba famille de loin et de près faut ko bele ya ka makila na Yesu tika ke makila na Yesu deza liboso na yo poso ki obomba kanzoto na kata makila na Yesu eza lokola umbrella na ndenge ba anglais ba lobby eza lokola parapluie na yo. Aza ko bomba yo,
Satan a commandé à yoté, a kokokate présence na yo et kozala ko dominer puissance na bango. Kobi bakananda kote sans ko tsama bolongo na se, mais bien aimé dans le Seigneur. Poto yebi ba auto kutana na bango na nzela te. Soki ba stabbing ba tozo bimisa ba mbeli ba zo ba batra ba balabala. Si bazala bato azo tambo na esprit o ya démoniaque le ko muto atonda ki molimo wana. Ya auto za komona ba crime ebele. Pour moutou a zana bon zambé na kati na ye, aboma kate, akoukiko si ma men pambeli, aboma, aboma moutou. Bazali bana ya satana, bazali bana ya devo, bazali bana oye ya misala ya mabe, ya misala yzali demoniak na kata mokilo ya se oyo. Ya wana bi etan ki biso bana ya nzambé. Chaque jour, quand on est là, on a dit, on a Yesu, on a Yesu, on a dit, on a dit, on a racheté vie na biso, pour te biso to za paix, pour te biso to za lobiko. Il faut toujours obéir la vie wana, na kombo na Yesu. Soto tangawa, Marc 5, le bina biso, Marc 5, verset 2, le bina biso, aussitôt que Jésus fut hors de la barque, il vint au devant de lui un homme sortant des sépulcres. Et possédé d'un esprit impur. Quand on a vu le bas, on a vu les bandeli, Marc a l'obé en gros. Que Moutouan a possédé, a vraiment possédé l'esprit pour que les alliés impurs. Tu écoutes dans la baronne en disant que tu es tabolaka. Tu es voisin à yo, next door. A un esprit ou un impur. Esprit à Koboma, esprit à Kosalababé, esprit à jalousie. Et ça, tu es un tourmenté dans la carte de yo. Et l'autre est qu'on guérir, ils allaient qu'à l'iloba et nzambé. Et l'autre, monsieur, ils allaient esprit impur et l'on a esprit au baraba bangaka. Ils allaient qu'à Jésus-Christ de Nazareth. Et l'autre, monsieur, ils allaient dès qu'on a mes bien-aimés dans le Seigneur. Tout élément n'a qu'à l'iloba et nzambé. Et l'autre, et les kinzambé, d'abord, moi, il y a Seawa. Ils allaient n'angote. Et l'autre, les kinzambé, ils allaient et l'autre que les kinzambe zalite na mokilo ya se et l'autre que les kinzambe zalite vu na biso to pesa go na kata di loba ya nzambe soko za na kata di loba ya nzambe et les kinyoso soto ta na explication na matie a lobi na biso bo précise et a précisé qui a eu deux hommes seuls l'un l'autre prit la parole s'écriant où y a-t-il entre nous et toi le fils de Dieu. Moko na bango a gangaki, a tout ni Jezi. Et moko nini, ezali entre biso na yo. Es-tu venu ici pour nous tourmenter avant le temps? Ba tout ni Jezi, mes bien-aimés. Ce qui Jezi a eu, awa, pour nous tourmenter bango. Et moko ni ezali entre bango na Jezi. Parce que puissance y a Jezi, et le qui n'y so. Bango waka disaki que, le roi ba mesan na misan na bango na mabe, Jésus a pris sa parole en temps. A boire, a boire en temps. Na kati ya corps, moko, ils ont dit qu'on brive, ils ont dit qu'on respire. Pour pouvoir continuer toujours. Mais ça, on a besoin qu'on bébé, ça va dans un zambé. Alors, on a dit qu'il est temps, il y a jugement et coquille. Ben, ils ont dit qu'il y a temps, il y a yesouté. De konanga, il y a dit qu'on a dit que tout bon, wana. Ce qu'on a dit, na misala ya mabe, de konanga tika. Ce qu'on a qui possède l'esprit, moi qui tourmente, car y aura na yeko lobake. Kombo na Yesu Masia, ezali elonga. Naza ko benga na moli, bon ezako dérange na kombo na Yesu. Mais ce qu'on kota kabonga nga tikande konanga, ponga nga zana puissance était liboso ya Yesu. Esprit nyo se démoniaque et fuka makaliboso na Yesu. Ezana puissance était. Ba yebi, kombo na Yesu. Ba yebi yango. Ba roba kalisa yke to kombo na tango ya suka. Le lot, comme la tango ya scatologie, de la Bible, comme la science à souka, science ya temps de la fin, to luke longi ya nzambe, de konangai. To comme la tango ya souka, to luka le royaume des cieux, to se repentir, to tika mabe, to tika mabe, to pe sa devo, placite na kata bomo inabiso, to se repentir, so ko sala ka mabe, de konanga tika mabe. Ce qu'on tambo la kana lokuta ndeko nanga tika lokuta. Parce que ceux qui osa ko tambo na lokuta na kati na yo, osa ko tambo na na ba esprit, osa tambo la na misala ma ba tambo la ka honnêteté. Ba esprit démoniaque osa ko fumo la porte na yo.
et que c'est la facile pour bango ba ko possède nzoto na yo pour ba ko bébé sa misère ba bébé sa nzoto na yo pour ba kota milimo na bango mabe na kati na yo ba kota tamsu kinduma na kati na yo ba kota tamsu masanga na kati na yo ba kota tamsu cigarette na kati na yo ba kota tamsu boloki na kati na yo pote nini yo moko zo tambola malamu te mende konanga soki zo tambola malamu ozo tambola na kombo na Yesu ozo respecter les 10 commandements za basali na kati ya se oyo okota okene ko fumula ka ba porte na yo na bonganga te okene ko fuka melabike kote satana okoka yo te po kombo na Yesu ezali supérieur ezali le tout puissant ye ba bengi alpha et omega ezali ebandeli pe suka na fondement ya mokili ya zalaki na départ ya mokili ya zalaki alléluia alléluia que Dieu soit loué glory be to God glory be to God to comme na mama moko ezali glissant et comme na tango ya science asuka to comme ko mona awa batu ya misala mabeba za suko bomba na te batu baza ko ndima bondoki na bango polele ba magicien baza ko bima toza komona meloko ko sukisa bango ezali kombo na Yesu ndeko nangai guérison mtapesa ka guérison ezali kaka ye moko Jésus-Christ de Nazareth ce qui oza ko tambola na ko banga ye oza tambola na crainte na ye o se repentir eloko ko guérir yo ezali ka repentance ndeko nangai ko tika mabe ce qui o tie vie na yo na ko tambola na crainte nzambe au salut ma bosse confesser au se repentir de konangai satan a retiré la kokayote akoya na ndaku na kokuta molili akokuta kaka lumière ya nzambe makila na Yesu et tondi na kati ndaku na yo akotira la kokayote parce que Jésus Christ il est puissant azali le puissant de puissant oh c'est pas qui makila mon a pâté oh azali sans tache oh, il y a qui connaît ta péché, il y a qui connaît ta corps humain, il y a qui connaît ta corps, il y a qui connaît ta soumou, pour que tu aies une gana guérie. Et puis, il y a qui connaît ta Golgotha, il y a qui connaît ta Kila na ete, ma Kila neza elonga. De konanga mes bien-aimés dans le Seigneur. Ce qui Satan, yebi kombo na ye, a yebi biso bana nzambe. A yebi moto nyonso, oh, a fuka makama bolongo na se, oh, lela ka papa na lola. Satan ayebi. Ayebi biso toza la mise en part. Aza na puissance mon côté likolo na biso. Aza na puissance mon côté likolo ma famille na biso. Aza na puissance mon côté likolo ma bota na biso. Ton ma mariage na biso. Alors eloko oyo eko suki sa e ezalika kombo ya makila na Yesu. Ce qui ofungo les portes te. Ce qui okotia makolo na yo nandaka bonganga te. Nandaka ba magicien te. Yozali longa au nom de Jésus. Alléluia. Jacques 2 verset 19 et le bien habitué à bouer. Tu crois qu'il y a un seul Dieu. Tu fais bien. Le démon le croit aussi. Alors bien habitué à bouer. Ceux qui ont qu'on croit qu'il y a un seul Dieu. Devo wabengi satana moto na ndoki moto na soloka moto misala mabe wabengi devo na anglais ye pa yebi ke il y a que un seul Dieu oya tremble kaliboso na ye ayebi ye qui a que un seul Dieu satan ayebi ye Jacques a le bien biso so biso pa mo kite yebi ke il y a que un seul Dieu ye pa yebi satan pa yebi ke il y a que un seul Dieu dans ce monde Oazali au-dessus de toutes choses. Aye biango. Aye biango. Hein? Ange de chou, on a ma boaka et na ma belle. Aye biango. Aye binzambe. Pour y'a zala qui ange na likolote. Aye binzambe pa ebi puissance y'a nzambe. Aye binyoso y'a nzambe. De konangai. Eloko mokote eleki nzambe. Kokele ko fuka mela bike kote. Kokele kokota ndaka bonganga te kofunga la porte non la monde à ténèbres te kanga porte non la lumière nakata makila na Yesu yako ele kinyoso
tambu sabo moyina yo na crainte ya l'Éternel. Tambu sabo moyina yo na kombo na Yesu Masia. Ozali elonga parce que loko moko te lekiye. Alléluia, alléluia. Glory be to God. Praise the Lord. Na poko alelo. Dekonanga na memelo message ya guérison. Ce qui vous a qui possède un esprit et tout ce bamboula na bamboula. Oh, ça qui kokata ba chaîne bazo kangé na ba chaîne. Ba to amvila ya vila bazo kokaete. Dekonangai. Ngape na iko ebisa yo. Ce qui va kangayo quelque part. Na iko break yok wana na kombo na Yesu. The yoke needs to be broken. Na poko alelo. Tozali ko broke yango. Na kombo na Yesu. Tokangi puissance wana. Tokangi nguya wana. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo eloko mususu te. Kaka Yesu Masia. Pote yazali elonga. Yazali elonga be bien aimé dans le Seigneur. Eloko mokote koko tene maliboso na ye. Eloko mokote koko ko resiste devant ye. Eza na puissance te. Alléluia. Glory be to God. Amen, amen, amen. Ce qui va trouper, on a 2000. Oh, nous sommes en bas, à côté de 5 millions, on a à chasser quelque chose, côté à Nango. Bah, ta village, on a bon, qui va salir perte. Bah, il faut supplier Jésus, qui a mis mon territoire, na bango. Pour moi, mon a qui a mis ça, là, na bango. Jésus-Christ, a eko bébé, ça. Mon a pâté, on a zali sans tâche, a eko bébé, ça, mis ça, là, na bango. De qu'on a gagné. Ok, le fou, comme la vie, pourquoi? Yo ko kero fuka mela bikokote hein o ko kero fuka mela biloko na te o ko fuka mela monza tenebre te po lo ko bango mo ko ba fuka mela kaye. Alleluia, glory be to God. Kombo na eku misa ba kombo na esanzo la ma. Alleluia. Na Marc 5 9 fois il bien biso ke et il lui demanda quel est ton nom. Jésus a tout nié. Kombo na enani a tout nié. A le que comme on a légion. Et mon nom, lui répondit. Car nous sommes plusieurs. Alléluia. A le que comme on a légion. Que Bazali est belé. Bazali est belé. Tu n'as vu à l'élo, na monde à l'élo, tu as oyo. Na 20e siècle, oyo. Mon limo, on a exactement tourmenté toujours dans Nzambe. Bazali est belé. Et là, que kokata. Bango eloko ko bengana bango ezali kaka kombo na Yesu Masi. Eloko muso ezali te. Kaka kombo na Yesu nde ko bengana bango. Alléluia, alléluia. Matthieu 8 31 le bina biso bolé démon priant Jésus disant si tu nous chassais, envoie-nous dans ces troupeaux de porcs de n'importe loba. Na explication à Luc 8 31 lobi, il pria instantanément Jésus de ne pas leur ordonner d'aller dans l'abîme. Bah, Seigneur Jésus, Jésus a boit kabaro dans le place de le, des abîmes na noté. Bah, boy koke koya na tangi a fait. Oye koza ya na dernier jour na baro ya jugement. Et si ka Satana azali. Bah, Seigneur Yesu, Yesu a boit kabaro kunate dans le dans des places des abîmes. Te, mais a boit kabaro na kor ya bangulwana. Alléluia, alléluia. Mes bien-aimés dans le Seigneur. Et lo que le kinzambe ezalite. Liloba ya nzambe ezali elonga. Liloba ya nzambe e vivaka. Ezali source ya bomoi. To luke longi na ye. To tika mabe. To tika mabe. To fuga ba porte. To kanganda kuna biso na kata makila na Yesu. Vi na biso bomoi na biso. Bana na biso na kati ya makila na Yesu. Tozali elonga. Satana ebi biso. Ebi bana ya nzambe. Ayebi. Alléluia. Tozana puissance wana. Apesi biso puissance wana. Yako bengana. Abenya Nicole na musala na yako bengana. Muto azana esprit démoniaque. Ako bima na kombo na Yesu. Pote na zana puissance wana. Pote ya bengana kata musala na ye. Bandeko nangai. Na conclusion nanga soto keyi na... Na acte na conclusion na nazo conclure na acte 19 13 verset 13 17 et lobi na biso bo. Quelques exorcistes juifs ambulants essayaient d'invoquer sur ceux qui avaient des esprits malins le nom du Seigneur Jésus en disant
Je vous conjure par Jésus-Christ que Paul prêchait. Ce qui faisait cela était cette de Séva, juif, l'un des principaux sacrificateurs. L'esprit malin leur répondit, « Je connais Jésus et je sais qui est Paul. » Alléluia, alléluia. Mais bien aimé dans le Seigneur, bon, t'as l'acte 19, en dégue le binabiso. Batu, oh, yo, basana, mis salaire, ma bé. Oh, y'a ben exorciste, ma bé, ma bé, exorciste. Oh, basana, mis salaire, ma bé, mis salaire démoniaque, basala, juif. Oh, basana, mis salaire, mis salaire, biké, mis salaire, ma bé. Mis salaire, quoi, invoqué, mes livres, ma bé. C'est quoi, n'dengue, ma mon équipe, apôtre Paul. Bah, mon présent, n'dengue, combo, y'a Jésus, allé puissant. Bah, bah, bandit, c'est quoi, comme méca, mis salaire, n'zambé. Bakobi ko bele la komo ya le tout puissant pona ko bengana milimo mabe na kati ya bato bazaki baki posséder l'esprit démoniaque. Alors Satan ebisi bango bino boza banani o bozali ko bengana milimo ya mabe. Alléluia, alléluia. Pote biso to yebi Jésus-Christ mais bino to yebi bino te bino bozali banani to yebi Jésus-Christ et puis to yebi apôtre Paul. Pas bengana ka milimo ya mabe na kombo na Yesu. Mais bino oyo bozo sala misala oyo bozo bengana biso bino bozali banani pote bo bengana biso. Alléluia. Yahobe bien aimé dans le Seigneur soki ba bengyo na musala ya Nzambe te kozwa autorité wana te ya kotelema pona ko bengana milimo wana po milimo wana bayebi Jésus-Christ. Ba yebi ba o baza la mise en part. O nzamba bengi ba ngopena na kata misala na ye. So ki nzamba bengo na misala na ye te. O koko ko sala misala o yo te. Tala satana. A yebi si batuana. O baza yiko benga na milimo. A yebi si bango alobi na bango ke. Bino boza banani. Demo a pose bango question. O baza ko bele la komo ya le tout puissant. A pose bango question. Bino boza li banani. Pomo benga na biso. Pomso to yebi kaka Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Ba yebi Jésus-Christ de Nazareth. Satan a yebi Jésus-Christ de Nazareth. A yebi ba sacrificateur, de vrai sacrificateur. Yanzan ba yebi bango. Onzamba bengi bango a élevé bango. Na kata misala na ye. Ba apôtre na ye. Ba pasteur na ye. Ba évêque na ye. Ba évangéliste. Ba pasteur. O bazan vama ba bengami na kata misala na ye. On zaba pesi puissance na ye, ate ma lobane na kati na bango, ba yebi. Mais ceux qui ont la puissance wana te, ko sazarde te, okre ko sala. Misala wana. Ceux qui nzaba bengi yo te, la route oza ko mona, e bele, ba sa ko sala, misala ya nzambe, ba magicien, ba koti na kata misala ya nzambe. Pona ko bebi sa ba na nzambe. Mais nsor na bango, nzaba ko futa bango ti na 4e génération na bango so ba bengo na musala te ndeko na ko mekate muto azan esprit ya malin na kati na ye ko mekate po ko ya ko beta yo frappe il faut la puissance wana faut que oza na kati oza la couvert na kati makila na ye swana oza na puissance nzaba ti ko na kati na ye na kati na yo so ka bengi ko peso provision a ko stand up yo ko bange loko moko te. Je exemple un exemple sur vendredi, je suis en train de faire un et pas chaque vendredi. Je suis en train de prier. Ta la monika présent na batwa na mukola journée na mo na ngabo eko prier. Mo na ngabi mam, I can't stay here. No, I'm going. Nga le bide why? To ko vanda photo prier. No, this is not my job. It's your job. I need to go. I leave you with the people. With your people. Mo na ngabi mina ndaku, atiki gana batwa na kata ndaku na ngai. Bandeko na ngai. Yango la zako loba, nige acte 19, 13, 17 yo elobi. Na banda ko priye na batuwana, tangu na bandi ko beye la kombo na Yesu Masia. Tangu na bandi ko kas molimo ya devo. Tangu na bandi ko benga na milimo, batuwana moko akome linga lokola nyau.
Moka bimisi misu na e, nsuki na ngana mutu na yuki ba chan de poule, na kacha ndaku na ngana zako priye po na batuana, bazala ki mi bali. Na mona ki penaka e bazali penza possess, bazali vena ba devo ba e kokote langa penza, da kati ba e ki ko mekanga me, ba koko kinga ite. Na priya po na bango, batuana, ta na sisi ko priye po na bango, na off bango, na offri bango café, na offri bango pe blok ba sandwich, na pesi bango to kabon na bango na kobo na yesu. Ce qui nous sala au épaissement de la yote, qu'on sala on a plaisir te, la combo na yesu. Pote misala oyo, nzambe azana bana na ye, oya benga bakona kata misala oyo, de konangai. Alléluia, alléluia. Amen, amen. Et le bina biso boye. Na sis na oye lobi, l'esprit malin leur répondit, je connais Jésus-Christ et je connais qui est Paul, mais vous, qui êtes-vous? Et l'homme dans lequel était l'esprit malin s'élançant sur eux, s'est rendu maître de deux d'entre eux et le maltraita de telle sorte qu'il s'enfuit dans cette maison. Alléluia, alléluia. Tala mutuaza qui possède un mauvais esprit. Bato bazai ko invoke komo na Yesu bakote bakadze komo na Yesu zali li seki. Poke bango ba bengana milimo mabe. Milimo mabe balukeli bango pe atake bango moko. E bengani bango na kata ndaku wana epi ba kima mitakala. Sango na bango e panzana ki na vili wana mobimba. Me bien aimé. E zalika pona kope sa konsey. Ke loko eleki nzambe e zalite me bien aimé dans le Seigneur. E loko eleki nzambe e zalite. Tope sa vili na biso. Bomo inabiso na kata makila na Yesu. Totika ba chemin ya mabe satana ye moko abangaka nzambe bo retenir on a butu a lelo on a peine à retenir on a kata motema na ngai puissance on a na zana ngo devo akokote ma liboso ya liboso na ngai te na comme na presque na temps ya suka na conclure na na acte 13 wana verset 10 acte 19 sorry verset 13 à 17 que ceux qui osent la puissance te ba bengi ote na kata musalo yo ko mekana te ko robengana muto azana molimo ya mabe po molimo ana ekwi ko tourner e ko sala yo mabe fo zala na kombo na Yesu na kati na osana puissance ya Nzambe na kati na yo po na ko dominer milimo ana na kati ya nzoto ya moto to ko dominer milimo ana na kati ya vie ya bato na bandiko tika ndeko nyoso ola ndika na butu ya lelo na kata makila na Yesu. Message o ya butua lelo zali message a guérison. Soko zali na malade sika yo zali. Touche nzoto no na maboko no ya droite. Na zali ko tia maboko na ngai. Pe na zali ko bénir yo. Na zali ko di soy pa wa nyoso. O zali ko deranje yo. Na kombo na Yesu. Reçois ta guérison. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Soko zali troumante n'esprit moko e deranja ka yo. Nazako bengana molimo wana. Nazaliko zotorite. Yako bengana molimo wana pe nazaliko fuka misango. Na kombo na Yesu Masia. Reçois ta délivrance. Nabadiko benir ndako ya moto nyoso. Wala ndiga na butu alelo. Makila na Yesu. Eso pa nakata bandaku na bino. Makila na Yesu. E kango la bandaku na bino. Makila na Yesu. E benir ba fami na bino de loin et de près. Makila na Yesu etia kimia na kata bafoye. Makila na Yesu ekitisa kimia na kata bandeko na ngani nyoso partout eska bozali. Partout eska bozali dans les 5 continents du monde. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na segimi encore merci. Na ndeko nyoso yo alandra mama évangéliste Nicole. Chaque samedi, na segimi vraiment merci na bolingo na bino. Na tant na bino o bo perda bo zwaka. Po na koya ko vanda, po na ko landangai. Oh, que les lois allaient week-end, parce que vous avez un peu de temps. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez béni. Na bénir vie na yo, na bénir vie na yo à travers Yesu Masia. Pour la puissance qui a été na kati na ngai, na prononcer bénédiction na kata bo moyi na yo. Tika te bénédiction qui t'appelle na libota na okimia, eza na kata ba na nope na libota na mobima. So za na bondimi. Loba amen au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Na bandi to komi na suka ya message na ngai.
Tokutana encore samedi prochain. Samedi prochain, na Rosalanga, il m'a côté dans la bande de comme Tokutana bango. Non, na koya samedi te pour dans au voyage na Okende et Broad dans la matanga. Matanga na kata famille. Na ko toroya ko présenter émission na de konanga pasteur Musu Toroya na yawa. Toroya ko sale émission na samedi pour to salango mardi plutôt. Pour samedi le quoi na Rosalanga na ko voyager. Alors mardi na koya ko présenter émission. Il y a semaine prochaine, dans Rosalind de Koumsousou, la bandi de Kozoa Tana, on commence à Kolanda Maman Nicole, nous salons à Matina Kata Maman Nicole, Ezali, Bélé Nazana Badon et Bélé, à prophétie Nakatina Ezali, délivrance Nakatina Ezali, Sosana Bondimi, Oko Mona, le Boko Nzambe, Nzambe, à Salakana Batoukola Bissou Oyo, à Lokotaraka Batoukola Bissou Oyo. A te mission na kata musala na ye. Muto ye baki no eloko moko te, nzamba zuyo. Pote nini, banda avant ke na bota bana di mama na ngai, nazaki deja choisi. Nazaki deja mwana na ye. Nazaki deja mise en part. Mais soko zana bondi minde kona ngai, oko mona lobi kona nzambe. Na message oka na pesa ka butu na oboi, oko benga nga un jour, pesa ka testimony. Telephone na nga, ezaka toujours wana devant ekran na ngai, oko benga nga anytime, Nous sommes en train de nous faire. À ce qui m'a quitté là, pour te dire que tu as guérison. À ce qui m'a quitté là, pour te dire que tu as longa. Pour te dire longa qui 2000 a passé sur la croix. Ma belle à Golgotha. Et quoi, il faut peser été. Alléluia, alléluia. La tiki bino, na komo na yesu. Na lobi na bino. Bye bye. Bye bye. Et good night. T'okoutan encore. Semaine prochaine, t'okoutan à mardi. Na toujours na Zaïre TV. Je vais bénir papa Jean-Marie Tobandi. Oh, il y aura tant de temps derrière la caméra pour filmer. Je vais bénir l'émission. Il y a la vision céleste. Je vais bénir Moussala. Si tu es Moussala, il y a Zaïre TV et Kende Liboso. Nous avons quitté sa basse na nakati tong nakati ya il y a nakati ya mini na musala na ye ya chaîne na ye nzambe atinde la ye batamalamu na bato misusu bazana bazana ba émission na bango bato bazana ba publicité ya ko sala to basana na nzambe misusu bazana bisika ya ko partager liloba ya nzambe te ba ya na Zaïre TV et pa ya papa Jean-Marie Tobandi ezale sika ya malamu okofana na kimia oko passer émission ya nzambe na kimia parce que nzambe za bolingo nzambe za li kimia na bénir musala na ye na bénir chaîne na ye Zaïre TV tikate keneli kolo na kombo na Yesu Masia amen alors na lobi na bino ba